Nga so omoni nga nde naza boye. Donc nga na porte parole ya Acoustique Dizama. Donc mpona tanga koma motu motu eza pasi makasi viki natangela marketing. Donc bakoma nyonso bato otangela ndo bakipaka ta kuta ata bato, donc bato mosusu na kipaka te. Donc nakomona bango va donc caro o père na biso fala alobaka kipaka, donc nga na adescenda na ye, nazwa eloko wana. Donc kara na kipaka kuta ata bato te. Mais malgré l'équipe leader na bino, biso faut contacter na génération na biso. Somo otali tala na TV, telongola ya finga bato, non, ça c'est pas propre. Ouais, là tu as raison, parce que tout le monde a porte-parole olia sa mosana ya koma okota na ba vie privée ya ba musicien en fait. Bolingo Dubai, toyebi ntina ekomela ntina niveau wana, mais topromettre bamelomana na bonne musique, baisraélien, baisraélite nyonso tu oyo balinga Jérès Acoustique Dizamach, album Matra ezoya. Bozwa album Matra, towana 15 matra na kati. Donc matra wana eza baprière. Moi moto apesaka succès ya Nzambe, ocomprendre? Série Cristiano Ronaldo ozo Na musique ezalaka Nzambe te. Nyonso eza Nzambe, nyonso eza Nzambe, nyonso tosala, nyonso tosala eza Nzambe. Kisi oya na nyonso tosala eza Nzambe. Série Benzema ozwa, Cristiano Ronaldo ozwa baballon d'or, Benzema ofanda na nsima obeta maboko, aza ata ya titre te. Mais lelo totali, tomona Benzema azwa ballon d'or kala mingi te, bacristiano bakoli. Bonjour, bonsoir, chers amis internet. Mbote, bonjour, na bino babonné na biso. Ya Concept Touch TV. Ça dépend à bozwaka libaku ya kolanda. Émission na bino kitoko bongo, la vie de nos artistes. Parce que ana kati ya Concept Touch TV, tolobela kaka nde vie ya ba artiste, veut dire ba star ya mboka. Bino bana oh non, bo s'abonner te, bo s'abonner massivement. Ba op déjà bo s'abonner, s'il vous plaît, bo partager ba émission, bo commentaka et ça la biso vraiment bien, ça la ke musala et kende toujours liboso. Babi maître Fenek Mokonzi toujours na nsima caméra, mobala pembe akotisa ngongi na ndako te. Wana namoni bongo présence ya Jubek de Jubek, hein. Babi mosala toujours ezocontinue. Chinois noir, yo nde makambo. Maître Bobi Imbwa toujours, hein. Bayo bongo basabona, bandima kosabone na kati ya Concept Touch TV. Là je dis un grand merci à maman et papa, babi couple Milandu oyo bapesa Cynthia Mbombo espace ya kitoko boye. Bomonaka nga, bosepelaka nga na bandako na bino, esalaka kaka makambo. Nalobaka ke na kati ya Concept Touch TV toyambaka bato nyonso, parce que tout le monde est important, tout le monde est utile. Lelo bongo na plateau na nga nazanga moko te, naza na moko ya molobeli, babi porte parole ya Acoustique Diza Match. Biso tu toyebi Acoustique Diza Match azalaki bongo musicien ya Fabregas, ya Fabregas Maele, ya maestro, pardon. Mais alongwa na ye, asala chemin na ye. Elelo nayambeli bino mutu oyo alobelaka ye, donc molobeli, hein, molobeli kaka ndenge ezalaka. Tokomeka mpe kosolola sur pourquoi Acoustique alongwe pa Fabregas, lelo asala groupe na ye. Na groupe na ye kuna nini elekaka kuna? Asali déjà une année, si je me trompe pas, depuis aza libanda ya Villa Nova, mais jusque là tozomona kaka rien na rien. Alors tolinga mpe todécouvrir qu'est-ce qui se passe. Fenek Mokonzi, si tu es d'accord avec moi, fongolelanga vraiment plateau toyamba bongo molobeli Acoustique Diza Match, hein. Bonjour. Oui, bonjour, tantine Cynthia Mbombo. Bonne santé, papa? Ouais, je me porte trop bien par la grâce divine. Nzambe osaka nde toyokanaki. Voilà, Nzambe osaka ndenge boyokanaki. Lelo toyambi yo na kati ya Concept Touch TV, chaîne na biso. Eza mbala liboso, mais eza ya suka te. Okoki oloba nini na bato oyo bazolanda biso, bato oyo balandaka biso, mwa mot gentil na part na yo? Ouais, nasepeli makasi na bato nyonso balingaka nga, na bato nyonso balanda chaîne oyo, na espace bopesi nga nde bopesi nga confiance naleka. Eza mbala na nga liboso naleka, donc naza vraiment, eza mbala suka te na ndo olekaleka mingimingi, ouais. Okoki kose présenter, oza nani pembeni ya Acoustique Giza Match? Rôle na yo vraiment ezalaka nini? Ouais, je suis Barvi Bossi, Barvi Bossi B3 marketeur. Donc je suis son porte-parole, donc disons marketeur, vu que je fais la marketing, c'est pour cela que j'ai dit marketeur. Donc ngam nakenda kolobela Acoustique na porte-parole na ye, ouais. Yo jeune boye, vraiment ndimi na kaka okende epa Acoustique. Toyebi ke baorchestre eza ebele oyo efulama déjà, peut-être bato baza déjà bayebana. Pourquoi oponaka no Acoustique Diza Match? Avant bajeune wana bafulama, baka ndeni baleka na étape Acoustique Diza Match oleka nango, ouais. Ebandaka na 0 apo tokomi na 10. Jamais tobanda na 10 apo tokomi na 0, c'est pratiquement impossible. Donc nandimi nazala na Acoustique mpo nayebi lobi, naotala lelo te, naotala lobi. Nayebi ke makambo bien ezala wana. Na presse te na vie, so nayaki presse ngaki kote mosusu mpona mona mosusu mpe, mais naza na wana, ouais. Oza nanu wana. Du mois Acoustique déjà asala, aza déjà na mouvement na ye asala, ou bien bolobelaka kaka par rapport bozopréparer eloko moko befo ebima? Non, non, oh, acoustique aza na album, aza na groupe d'accompagnement te, eza album, eh, aza na groupe d'accompagnement te, eza mouvement vraiment. Donc aza un orchestre na ya monene, donc orchestre makambo ya minene mpe eza kati orchestre ya kala mingi te. Donc eza groupe d'accompagnement te nene oyoka kote mosusu, mais eza ba orchestre mobimba. Un orchestre na ba musicien, ba danseuse, un équipe complet. Ba moto ezali. Torepeta na neta chaque jeudi, tozala wana na Neta Food na Ntiri. Donc eza orchestre monene, orchestre moke te. Bato bayebi, bayebi, baignorant mpe bayebi te, mais batya na ndenge ya ndimbo nka par rapport à jeu, mais bayebi. Comprenez que aza porte-parole, mais eh, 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 pardon, nga oyebi ke mamu nyonso osala na ndima ete ke moto kosana, parce que non, namona porte-parole ya mwana moke boye te. Et puis eloko nini esali yo, eh, ondima kokóma porte-parole? Parce que tu es encore trop jeune. Otangaka, otangaka ou comment? Ouais, natangaka, natangaka. Je suis en G3 marketing, j'étudie à l'IEC. Dans peu d'état, je serai gradué. Mais pourquoi mpo ndimi ozeli na osaka mosala te? Pourquoi olingi osala musique, ozalaka porte-parole ka ya acoustique lisusu likolo nango? Il y a un adage qui dit: il n'y a pas de sot métier, il y a seulement des sots gens. Mosala nyonso ya mosala, même si moto akumba apusu, toza aposa ne na kati ya capitale mpo osunga biso. So nakosomba bilo na Kini marché, na omela moto apusu, sikoyo na onéglige poani mosala oyo naponi efutanga. Elingi oloba te ke na osuka wana, na osuka oza porte parole acoustique te. Tantôt na osuka wana, tantôt Nzambe eya, Nzambe atienga na chemin wana mpo na oleki na chemin mosusu, mais pour l'instant naza na ye. Ouais. Olobi ke eloko mo bouti oloba nake oyebi te soki osuka kaka nini, porte parole ya acoustique Dizamage. Donc bino bozalaka boyaka boye parce que oza na besoin oyebana. Après, soki oyebani, okokima, parce que maloba na oyo mo nde moteka. Zongisa, zonga place na bien, zongisa. Peut-être oza problème audition, oyoki bien te. Non, non, naza porte parole acoustique. Nasouhaita te ke nalonga pa acoustique, mpo soki olonga mpa acoustique, mais alonga kala. Bato ebele babengaka, balobaka, bani bamesa kutu eza alakisa na boss nanga, mais aza pressé te. Nayebi oyo eza ye, ayemba makasi, aleki bato ebele na oyemba na mboka oyo. Donc eza kaka nde balobaka moko ngongano ebeta, so ebeti, bato mosusu baotika bamitakala, baobanga. Donc naza patient, nayebi ke avec ye efutanga mpo nazwa ya mokiaka azango da nazwa, nazanga syllabus te. So nabeti mbela, nazwa syllabus. Donc apesanga bambongo mosusu tantôt oyo place mosusu na okende mona baofinanga, baopesa yango te. Parce que moto abona kangama na ye te, point. Fo nazala ne, naza fier ozala na acoustique. Pesa biso programme ya mouvement na bino. Borepetaka, borepetaka bajour nini? Bavoyage ezali orchestre na bino, objectif na ye, projet na bino eza nini mpona bato balandaka bino un peu de partout? Parce que toyebi ke bamusicien tout bazala mwa projet na bango. Ayebi ke nalongwaki epa maestro, il faut sikoyo nasala eloko nanga, mais jusque là toomona eloko te. Projet na bino eza nini? Eh, bomona eloko te, seke oza miso bamona te. Bon, ya Gires acoustique Dizama, torepeta chaque jeudi. Chaque jeudi toya na Bandal na Ntiri wana, espace Neta Food. So okomi kaka na wenze, otuni na oluka Neta Food, baolakisa place mwa kitoko eza wana. Torepeta chaque jeudi de 13h à 21h, tokataka na biso baprogramme. Donc toza na tournée, tobanda tournée kala mingi te na août awa. Tobanda tournée, tournée liboso tobeta na Grèce wana, toza le 28 août si je me trompe pas, na Grèce wana na bokasi ya le roi Francis Yembi, que je salue en passant. Donc so tokoki Grèce, eza mpo na ye. So tosisi na Grèce, tobeta tour mopanzi ya Belgique, Belgique après France, après tozonga boye. So tozongi boye, tolivre baconcert mosusu awa, après totengama na ndenge ya baangola, Angola, Lwanda. Fo tobeta sina athlétique wana, bato mosusu babetela tolo, babeta, batondisa yango mpe bien te. Bato mosusu bayaka, tomona baimage mpe pola babilo mwa bongo. Donc biso fa fo tobeta, fo tobuka yango, fo tobuka yango. Bato toki na sina athlétique, tobeti, après tolekileki, après tozongi so mpo bakonte ebele. Bokolekaleka to bokobanda okima? Misu bakobanda otikala, misu baye bakei, misu kasi tomona yango na te. Bao bakima ya moto akimaka tanto amoni ye place ezalaki bien te. Baministre ya biso baka bien, so baka bien te, mais bakima kala mpo bato mosusu baloba: "Oh, pa acoustique bakembaka, pa acoustique basala." Mais so okuti na baTV, omona tolata bien, toka propre koleka. Bon, moi différence ezala bango bapakola, omona baparfait ata ya ba 1000 fois, biso pakola ba 5000. Différence de ezali, c'est ça le problème. Sikoyo tokima poani, ocomprendre? Fo mwa différence ezala. Bayebi nde batalaka biso na baTV, tomonanaka, tokutanaka, tovanda baplace moto baota mwana ova azalaka différent, ocomprendre? Mpo nakoki na TV te, ngai ya TV nalobaka na kati ya média. Donc so nakoti na kati ya plateau, nando oloba mpe so oremarke, so nakei bémission, nasola mingi na bato baya supérieur na nga, baFrancis Dibaya, baRoger, ngai bato baya inférieur na nasola bonene. Ngai aleki bino na naleki bino, nasola bino kwani obi ya baporte bo mosusu ba ba D4, bamosusu ba basikoyo ba 6e primaire, toya ndenge moko te. Nga so bando classe, nga fo classe nga ndenge mona baligne ba Francis Dibaya. Nabi te naleki Francis Dibaya, mais baligne mpo biso toya badescendant ba Francis Dibaya. Non, na mikumisa o. Mpo bagrand frère na ngai na oza kutu non non, obimi vraiment te, banda komi. Obima combien de fois? Yo ngai mandeni fe batielaka bandeko na bandel tu na 24 komi na Toyebi baporte parole oyo bayebana trop, basala mosala na bango, mais c'est comme si yo oyebani te. Non, nayebani. Ya nde première fois ya mana émission, nayebani. So nayebani ete menge naleka te. Nayebani, nakende émission chaque jour, nayebani ya makasi. So nayebani te, ngai tanga bakomba bagrand na te. Nayebani makasi, leader na ngai yebani, ngai nayebana te. Ndeni nayebani te, nakendaka kendaka partout. Donc toa différent. Elingi oloba te so olingi oyebana kaka so faut basalela babandero, mais so 24 commune, non non, nayebani na niveau na nga, c'est bon. Ouais, je suis pas pressé oyebana so mpe ndenge bato. Ozwa posa ya kozala porte parole, nani aza lokola idole na yo? Parce que otangi bafrancis Kabaya, otangi-tangi baene, olobi osololaka vraiment na bango trop. Est ce que tokoyeba idole na oyo apesa vraiment posa ozala molobeli eza nani? Oyo moto apesanga baposa nazala molobi mpona vanda valelo nakóma boye eza Francis Dibaya. So natali va Francis Dibaya Conception, donc c'est un grand frère, asunganga makasi mpe na baconseil, donc aidanga mpe physiquement mpe aidanga. Donc nga va na idole na ye na Roger Ngandu. Donc nga koleka na TV te, nano ofinga leader ya bato, nano ofinga moto ngani, non. Mais so ofingi nde leader na biso, na recadre mpe na ozongisa. Ebongo Blanchard Mosaka? Non non, te, nga aloba mingi te. Nga aza na ouvrable, naloba mingi te. Nga aza lini na bango bamosaka, baa bave moko boye, tokuti na boulot, baa bandenge moko nakoloba na bave Sankara. Nga ligne na ngai eza bato ya mibale na tangelo. Ouais, logique. Donc porte parole mo aza modèle, aza humble ndeti nga. Baporte parole ya humble baka to moko porte parole oleka na émission ano ofinga bato. Pourquoi ofinga moto? Poani faut topesa eloko mwa sentiment ntango moto aotala bino. Baporte parole mpe, il y a des porte parole, des porte parole. Ntango otali, otali, non, ova asala mosala. Mosu omona otali, otala na TV, telongoli ya finga bato, non, ça c'est pas propre. Ouais, là tu as raison, parce que tout le monde a porte-parole, olia sa musana ya comment akota na ba vie privée ya ba musicien en fait. Donc akota ba rancune ya ba musicien. Est-ce que yo pe lelo oyo soki vraiment musana ke vraiment liboso, est-ce que okoma tina ba niveau na so président na bino na président oyo bayokanaka te, okoti pe na rancune, oki obandi ko pupola président mosusu kuna? Donc d'ailleurs, président na ngai Jires Acoustique disa match El Bledia Ipman na bavillageois, apporte de tous les païens. Donc tobengi ke Ipman mpo moto abetaka na village aza te, aza te. Ebongo ye ale otie vibrator? Non non, toloba, tolobi Villanova, tolobi light music te. Ya le azalaka na light music. Villanova, moto abete aza te, moto abeta président na ngai aza te. Donc Ipman, mpo Ipman moto abete aza te. Siko komona ezwa wana. Donc Ipman moto abete aza te, moto abete ya Jires Akuti diza match aza te. Aningisa bango basani, akitisa bango na banini oyo makambo ebele ebele mosusu otanga eza te. Bayebi. Bato wana mpe bayeba leki mpe lelo na succès. Baleki nani? Bino koleka ezalaka nano ndeni? Succès te, baninga baoyo alekaka wana baoyokana, baobimisa baalbum, mais jusque là ye azoyokana te, ana succès te, toloba bongo te. Moto apesaka succès yaka Nzambe, ocomprendre? Série Cristiano Ronaldo azoba. Na musique ezalaka Nzambe te? Nyonso eza Nzambe, nyonso eza Nzambe, nyonso tosala eza Nzambe. Kisi oya na nyonso tosala eza Nzambe. Série Benzema ozwa e Cristiano Ronaldo ozwa baballon d'or, Benzema ovanda na nsima obeta maboko, azwa ata na titre te. Mais lelo totali, tokomona Benzema azwa ballon d'or kala mingi te. Bacristiano bakoli, eza likambo ata moko. Nzambe apambolaka moto, ata acoustique na kati ya toilette, Nzambe apambola. To apresse te, so ozalaki presse me tokima te, tokima. Baalex Ngandu kutu babenganga, bafinga na bémission porte parole ya moke, mais nalekaka kaka ye moko kutu akoma obenganga. Sikoyo na osani nazaka wana sho eza te, tozaka na Jires Akudizama ototombe biso, tozaka wana po towana mpe na place okie te. Okende wa bina file, akangi parti, okende bina file, ozonga boye, abekam okende aoyokana kaka te. Oyebi bato mosusu otangelaka comme ça, omonga baso omoni ngani naza boye. Donc nga na porte parole acoustique dizama. Donc mpona ntanga koma motu mosusu eza pasi makasi, vike natangela marketing. Donc bakoma nyonso bato otangela ndo nakipaka ta kuta ata bato. Donc bato mosusu nakipaka te. Donc nakomona bango va, donc karo oyo père na biso Fala olobaka kipaka ko. Donc nga na adescenda na ye, nazwa eloko wana. Donc kara nakipaka kuta ata bato te. Ozwa eloko, mais malgré l'équipe leader na bino. Te, o to tolo biso faut compter biso na génération na biso, eza mokolo na biso, comprendre? A mokolo tokobengi papa leki so nani génération na biso. Comme na génération na biso, faut tya biso na génération na biso. No compter bakingani mona tanga mona bonza te, nayebi te. Bakingani wana baza mpe mikolo. Bamiponana kuna, bamikolo bana. Bamikolo na bino. Na nini? Na musique. Ndeti banani? Na musique. Ndeti banani? Boyokana te, neti bino afile mpena na ocomprendre, akangi bino, akangi tous les quatre Yo coins. Musique yango olingaka bato bayoka nini? Mpesi ofanda tante, ofanda na mabwilu. Nga kuna mona maluku ne grandi ya malukuru ezalaka, nayoka banzembo wana, oyebisanga te. Siko banzembo oyoka na basonaka batelefone na bango. Na babar. Na babar, babar wana ndeni. Mpo biso na bakapela babeta biso na bandala aux environs babeta. Yo osala video na mobali noyoka bolingo ya Dubai, otindelanga vrai ou faux? Yo osala video na mobali, nayebi te soki mobali na so mpe leki na otindelanga mpo na mona azala moke, nayebi te so jo na so mpe nani yo otindelanga. Sikoyo owanga na pwani. Nawangana te, eza Biso bisa banzembo baclasse, tobimisa babolingo badubai, tobimisa bakitenda, tobimisa batop classe, oyemela badakla diata teleste, me banzembo bakafu. Ozongisi ngai. Bosala, bobimisa bolingo ya Dubai, très bien. Bolingo ya Dubai, vraiment très bien, mais mpo nini bosalela yango vraiment promotion makasi te? Parce que promotion vraiment ezalaka vraiment bien te. Bino tant que baporte parole, boza mpe na babureau et tout. Bon, Cynthia, nakoyebi solo moko. Omoni, quand on parle de promotion, premièrement on voit l'argent. Promotion eza kaka te ke soit nga koleka télé ti nakoki nake télé, nake naleki télé, boss na nga aleki télé, bamusicien baleki télé, baaccompagne biso, mais soki tozanga mwa appui, esimba te. Donc bolingo ya Dubai ezalaka ya nzembo mwa kitoko, ecartonna makasi malgré promotion yaki ya makasi te. Biso mo togérer oyo eza média, nakoleka te naloba ba n'importe quoi, so naloba beti babilo mosusu. Non, oyo eza média. Bolingo ya Dubai, toyebi ntina ekomela ntina niveau wana, mais topromettre bamélomane na bonne musique, baisraélien, baisraélite nyonso tu oyo balingaka Gérès Acoustique Diza Match, album Matra ezoya. Bozela album Matra, toa na 15 matra na kati. Donc matra wana eza baprière. Première matra eza bongo la résurrection avec la nouvelle danse qui dirige le monde, Sokomos. Donc eloko wana oyo abengo Kamuna, donc Sokomos, donc eza makambo matata. Donc nayebi te, bozela ngo kaka, bamélomane nyonso to ya bonne musique, bozela matra ebia. Donc toya na banzembo ya kitoko, toyemeli badaklan diata, toyemeli bale roi Francis Yembi, toyemeli babel Willi les Gabonais. Donc toyembeli bato vaya makasi. En plus album wana ebeta, bozala calme. Matra na peu de temps, matra ebima, bozala calme. Oyo elekaki wana, Nzambe moto alinga asa eleka bongo. Bopesa biso chance, bopesa biso litoi, boyoka biso. Rendez-vous kaka na bafle moya, totya bamakele ya te. Rendez-vous na bafle, boyoka ye Giras Acoustique Dizama to asepelisa bino ya kalakala, azongisa bino bomona lisusu. Nayebi ke mwana panoplie elia bon fort. Donc elia bato batangaka bien te. Donc panoplie, donc non, elia bato na Israël balicencie, baza CG na biso alicencie, président na biso alicencie, nga porte parole na bino akoma gradué, yebisa. Donc moto moki aza te. Panoplie eza abondance, eloko eleki ebele. Donc tobeti baconseil, tobeti Freebox 4 fois, tobeti le trio, tobeti TB, tobeti na Kimwenza gare, tobeti na Espace Cultivé Papi Mpiana na Maluku, tobeti na Shembikai. Donc tobeti baconcert tellement ebele misu. Donc ntango nano bapanoplie misu na boso, tobeti baconcert tellement ebele. Baolakisa, baolakisa, les réalisateurs osunga olakisa baconcert ya ebele. Tobeti baconcert ebele, mbongo mpe ekoti mwa makasi na niveau na biso. Mpo na ye bino bolingaka mbongo, tozala bamillion so mpe ndeni te. Mbongo ekoti mpenza na orchestre na biso. Producteur, boza déjà na producteur ou bien boza na bato ya malonga baosoutenir déjà leader? Bato wana, bato malonga, badaklan diata teleste men millionnaire en franc congolais aza na ye wana. Donc patro, donc badaklan diata baza na bango wana, bale roi Francis Yembi, ye vraiment tya paquet, le roi Francis Yembi. Donc bolamu eleki ebele, papa. Nayebi oyo obombela mwana, bolamu eleki ebele. Tona baproducteur ebele, baben Willi le Gabonais bazali na bango wana. Donc bato baa ebele, baaristote Mambweni Ndangi baotya bapaquet, bajoel Mongu baotya bapaquet, bato ebele baza, bagénéral 5 étoiles Bilika Mbale, ah, baotya bapaquet. Donc bato makasi va baza wana. Donc bapesa biso kaka litoi, bapesa biso, bafungola biso na motema, baomona banzembo ya kitoko, baomona mambo ya kitoko, tosama malonga vema ezali. Oza porte parole ya 10 match, j'espère que okoki koyeba mpe mwa makambo. Qu'est-ce qui se passe entre un patron na 10 match na 3 jours? Ba bafrère, ba bafrère baka na village, bango mibale. Patron na nga azalaka chef na ye na village, anoyebisi: "Non, ne fais pas ça." Atiki, pasali te. "Non, fais ça." Asali. Ah, chef na po so koko na biso mayeso fa aza te. Moto ando okonza village ezalaki ye, ezalaki boss na nga. Moto ando okonza, abetaka tolo mpo boss na nga azalaka chef, ando okonza village. Donc ye sikoyo azalaki inférieur ya boss, ayaki inférieur ya boss na boss na nga, azalaki supérieur. C'est un peu ça oyo ngai yebi yango wana. En plus baya bana livulu, bakola livulu, c'est un peu ça. Bana barancune te, bana barando te, mwa kobudane entre bango, parce que azalaka chef, mais ye mpe akoma mpe chef na ndenge na ye, parce que aza mpe na orchestre na ye. Ah, abude, abude boss na par rapport ani? Ah, eloko abude te, ata mokolo moko ayebi akobude te, abude te, ameka mpe te. Wana yaka tanto bino bato bamédia nde bomemaka bon. Oui, biso tolandelaka en tout cas likambo na source. Tant tozwa sikoyo moto, il faut itotuna yango, totunaka. Te, ah, eloko te, eloko te. Ba bafrère akokobude te, ameka te. Na bapense na kutu eza yango te. Yaka tanto bino moto bokotisa, soit mwa motu ye moko alingi amema bilo mo bo, akoka te, ameka te. Donc na bapense ya ye leader. Eza te na leader nanga baza bon terme, bakopera bien, c'est un peu ça. Oyo ngai ayebi yango wana, bana bango na bango baya livulu makono bao tokota ta. Voilà, merci beaucoup. Babi Bilor Malam, vraiment, et Oumelaka Nangote. Nous sommes arrivés Malem Malem Beto Komana Biso na Suka. Bato ba retenir nini na passage na yo na kati ya Concept HCV na oyo nyonso tosololi, bato baolanda biso ba retenir nini mpo na leader na biso Acoustique Diza Match mpe mpo na Matra? Ouais, napesi baisraélien nyonso tu mbote. Donc bozela album Matra ezoya. Bameloma na la bonne musique, bato balingaka biso dans le monde entier, mpo biso balingaka biso kaka na Braza te, so na Congo a te. Bato nyonso balingaka biso, bozela album Matra ezoya. Donc moyen toloba mingi eza te, rendez-vous kaka na bafle. Bozela vraiment Matra ezoya. Kaka nde tosepelisaka bino, tozosala mise en jour ya osepelisa, tosepelisa bino. Bozala calme, bopasante vraiment. Eloko ewumelaka ezala mwana quantité ya kitoko, mwana eloko ya kitoko eza wana. Donc bozala calme, babiloko ya kitoko vraiment ezoya wana. Moyen oloba mingi eza te. Voilà, mwa mbote, mwa numéro ya téléphone soki opesaka miso, bato bakolanda biso bakoluka mpe kobenga, kocontacte Diza Match na nzela na yo. Mwa mbote na yo et puis mwa numéro ya téléphone. Ouais, na profite napesa numéro ya téléphone na nga, eza plus 243 081 42 43 714, plus 243 81 42 43 714. Wana ozwa Barvi Bosi le marque nga moko, ozwa nga tantôt wana mposo oleka nzela leader obayi na mpa na nga. Après tolekisa wana va numéro na numéro na nga yango privé yango wana. Na profite napesa bambote na maître Bobi Imbwa Lisano Makofi, Bernice Umba la patrona, boss d'Aklan Diata te l'estime, Jason Matondo, bana Maluku nyonso to balingaka Barvi Bosi, Orso Mwaku. Joyeux anniversaire à Micheline Biao, Cléo Kim, mon amour, je t'aime trop bébé. Donc bambote namoni bo merci Kembo singela kitoko ebimi wana. Oza un homme fidèle, hein? Opesi mpe na madame mbote na télévision, opesi mpe mon amour na suka. Ah, mpo ani te? Bajeune bazala suma mbote. Oh, bajeune bazala suma mwana te, baa bainfidèle. Ouais, baa infidèle, nga fidèle. Yo mo nga azwanga bébé buchu, nga azwanga bébé buchu te, nga na jeune alingaka bajeune. Ouais. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. J'espère que moi, les mokie oyo vraiment na moko ya balobeli ya 10 match, hein, et ça bino vraiment bien ceux qui bo sepeli, bo commenter, bo s'abonner, bo partager vraiment ba émission et ça la biso kitoko. Là je vois Babi boss d'Akla, Diatabao, boss, hein, mbote no yango wana na pesi mbote na Acoustique ye moko 10 match, hein, Babi Acoustique, hein, Babi Matra nde makambu, maître Bobi Imbwa, Babi maître Makofi, Makofi kuna so sakani penda ko panzo mutu. Babi en tout cas bino nyonso obi nini? Ouais, na profité na pesa champion du monde maître Martin Bakole Lisano Makofi, donc champion du monde, hein, maître Martin Bakole bolamu eleki ebele, champion. Voilà, baisraélite tout, baisraélite tout, napesi bino mbote vraiment. Place yango oyo, oyo nyonso aza na besoin asala promotion ya mosala na ye, toyambaka mutu nyonso parce que babi mutu nyonso aza utile na société. Donc oyo ayebiki aza na baton na ye, oyo ayebiki aza talent na ye, ana makambo na ye bien, oyo azosala devant les gens, en tout cas bohésite te, boya, on est là to se soutenir. Bino bino bokosalaka batala biso, biso mpe tokosalaka batala biso. Donc ça se passe comme ça ici, toponaka te, mosala kaka. Je dis encore un grand merci à papa et maman babi couple Milandu oyo bandima vraiment mwana popi ya monene ya Kilimanjaro de la presse avanda vraiment. Babi Alex, eh, Alex Ngundu, Alex nani Ngandu, babi wana aza, aza mon cordon, eh, wana mpena cordon na ngai, nalingaki trop mon cordon ya mbiji. Napesi yo mbote, napesi mbote na bato nyonso ti oyo balingaka nga vraiment un peu de partout dans le monde entier. En tout cas bo s'abonner s'il vous plaît, abonnez-vous massivement, bo s'abonner, bo partageaka bémission, bopartageaka bémission. Bandeko, to wana eloko oyo bino bokopesa biso te à part kaka kopartage bémission. Nde nalobaka ke soki Nzambe azongi te, tokutana prochainement. Bisous, bye.